Bonjour à tout le monde, les angam tunabino Gilmas. Nous avons toujours à même la cabine ba news ya kitoko banalize auto benga ka banalize bio banalize ça comme ça complexe ce qui likamba kolobeza na lobaka na ngai. Alors na kopesa bino tout bambote ba oyo boza ko landa ngai. Bino ba boza ko supporter chaîne ya chronique du net. Bino ba oyo boza ko partager ba vidéo, boza ko liker yango. Wana nde protect protonini ko nini ko pro soutenir un des soutiens. On a senga na bino vraiment merci beaucoup. Avant la kota na sujet oyo na zako benga sujet du jour, sujet tabou on a même libino côté mususu nanu na ko pesa ba mbote na batu nyoso ya maison mère na jet set ya faire gola mbote esika bozali parce que na bi côté kuna boke déjà na Guinée pona ko beta concert mususu. Il y a une invitation, on a toujours. En tout cas, kokene na bino kuna, que Dieu vous fasse vous faire grâce. Bozonga sa polémique. Parce que polémique, il y a maison mère, na jet set, ezo, en tout cas, ezo simbali soussouté. Chaque fois, il faut batouba soa, na basa la kaboye. Ba respect, zako kota, ezo kene na nenge ya mabe, eza bien te. Na zako souhaite bino bonne chasse, era kozonga. Polémique, eza la polémique loyale. Polémique éthique à niveau ya musique et à la terre, bo banda ko chrétien ba vie et zo pesa kito kote ba fani misusu baza ko linga feri bazo se pelater baza ko finga wera ba fani ya wera pe baza ko se pelater baza ko finga ngani feri alors ezo ko sala kito kote musique et la toujours à niveau loyal et toke ni na musika te na makambo mabe mabete a pasana on a pesi mbote na ngai na tantini joli na niveau ya Chicago na Illinois yena mobali na Fabien tonto Fabien ba fan ya makasi donc oyo baza ko linga chronique dine TV na otika bino tende na lobaka toujours na kozala wana pona ba analyse auto za ko benga analyse bio boti ko landa émission ya Demer ni Angela Ser na biso oyo sala ka ba émission na marque na e ba analyse na marque na e to ebi bien kaza attaché ya Fali poupa je pense kaza attaché parce que alobela kapenda Fali na marque nyoso pona ye soki balobeli Fali héritier aza musicien cappuccino aza musicien inos bi aza musicien faire gola aza musicien ba ona ba kufi baza ba musicien fo kaka Fali nda za la musicien na Congo bino moko boyebi déjà ser wana. Alors, ndenge a salaki émission pour na ko contrecarrer ba valeur na ba association ya Niki Menga yango na ko pesa moi idée na ngai par rapport à analyse na ye par rapport à ko finga na ye ya ba dénigrement wa salaki de la part ya moi si o za ko bunda vi na marque na ye et loko ya liboso na na koloba de maire officiel za ko bosa na ete lelo. Ce qui a lobby que Niki Menga a sa association na batu oyo a yebite batu akute na bango na réseaux sociaux wana ezala ka mwa eloko moko ya muke na ngaki na corriger et pas na ye lelo ce qui demeure a sa koyebate bino batu boza ko supporter batu kaka boye me boza ko ina ba misusu pour rien. Na kwebi sabino boye lelo na ba Facebook batu baza ko kutana ba balani sako yeba na ba mono kutani na Facebook balingani pe ba komi ko bala ba boti pe bana ba fandi si famille ba misusu bazo kele na ba date wana ya bowling ba site ya amour baza ko zwa mibali bazu basi basali pe mariage ba fandi si famille soki Niki Menga lelo soki Niki Menga lelo azui ai boza koloba bilobela ke bai ai batu nyoso azako sala na bango na bakambo ya association na ye eza batu ya réseaux sociaux nazako regreter mingi komona ke na niveau ya Congo na niveau na biso ya communauté toza rekile makasi na niveau ya réseaux sociaux batu bazako sala bazako sala nini ba engagement ozako engage bazako embaucher batu muto zokute na réseaux sociaux palmarès na ye CV na ye et permettre yo kaka ozwa ya koma mutu na musala nani et puis bozlobi ke association ya Niki Menga au bakini association na ye
il fallait qu'il niki sorti naie oui abis ni sorti naie il fallait qu'il nanu allo bamba azako travailler na bango sorti naie eza bizarre il fallait qu'il allo bamba kambaza ko promettre batu bande ko nangai niki menga eza premier sorti naie médiatique sorti naie médiatique eza essai eza essai azako meka aza obligé d'allo bamba kamunyo so ambimina nu a présenter kaka ba mwa makambo a mike mike kaka direct bokomi kosala balage ba 1 heure d'état ya ba 2 heures d'état pe bosala ngo presque semaine mobimba boza kolobela sije moko kaka po niki muto alobili kambo et toza to komi na incompréhension na niveau ya société na biso bato baza komemela biso ba analyse baza bato oyo nanu baza nini baza ouverte baza informété yango baza komema ba information biteni biteni na niveau local baza komemela biso ba information locale ba information oyo ya kala oyo za traité te lelo mutu nyoso ko kozwa mutu na réseaux sociaux komi ko sala naye soki ayebi par exemple naebi bi oza ko cibler ba tunet ba angelika ba tu ba misusu ebele ebele wana ba yebanite bang o soit disant ba yebanite même mon cher je te dis bien ma chère kozwa mutu na réseaux sociaux ko sala naye c'est e komi elikambo ya kilelo oko zuwa mutu partout oko travailler naye ezakotala oza na posa koyeba esika mutu azalaka te parce que monde ya lelo ekomi monde ya android pe bato bazako travailler pe makambo ezako tambola bien eroza koloba nanu ke il faut présenter bato akosala na bango ye est-ce que nikaza obligé koya ko présenter bino équipe naye ya nini équipe naye ya association soit ya fondation nikimenga za wana akosa la réunion naye a huis clos azana posa akosa la réunion à public été parce que nani mutu aya ko approuvenga contraire ala kisanga réunion ya batu ya HCR er baza kusala ngona es basala ka ngona réseaux sociaux batu ya Croix Rouge basala ka réunion na réseaux sociaux pourquoi bolingi est-ce que bango batu ba HCR na ba Croix Rouge basi ba présenter bino équipe na bango na réseaux sociaux pourquoi ya nikimenga ne boza ko linga boza ko forcer ya sala likam makambo naye etali bino te era ye kosala makambo naye association asenga kibino permission te era ye kosala makambo naye association atuna kibino te eza volonté naye eza boule naye eza projet naye oya kolinga ko soutenir niki a soutenir ye oya kolinga te atika na mukuse toyebike mutu na ba réseaux sociaux aza wapona koluka ba nombre de vie ba abonné mais bino bato boza kolobela fali mingi mingi boza wakaka pona ko sepelisa ba waro na motema boyebi bien que eza makambo etali bino te soki lelo nani nikimenga lobi nalingi na sala na mutu bwena est-ce qu'il faut aller na réseaux sociaux yebisa bino bo nalingi na sala na bwena bomboni ndenge nini ce n'est pas comme ça qu'on travaille soki bosala ka boye vraiment na ba entreprise na bino boza ko bebisa misala on ne travaille pas comme ça niki menga azana droit ya koloba a partir ya lelo na kosala réunion nanga na zoom akosala yango a partir ya lelo na lingi na tangisa deep 10 afa eza droit na bino te boza na droit ko tuna mituna te azana mbongo te azamuibi soki azamuibi est-ce que abenga ki bino aibaki chebino akene pena chebino aibi bato baza koloba leka senga pardon atake ki a qualité de ki makambo yaza kosala etali bino bande ko nanga tozala nanu na nene na bomoto er boza kosala ba émission est-ce que niki aza koyebisa bino boke bosala ba émission er bozo kota na ba télévision na bino kosala émission nani mutu aza kotinda aza kopesa bino ba sujet du jour mutu te eza bino na ba équipe na bino yepe aza na droit kosala makambo naye na équipe na ye. Il ne faut pas qu'on tient mutu. On dira comme mutu na bino ya musala za mumbu na bino. Et n'a jamais été votre esclave. Niki menga azaki mwasi ya fali. Aza mwasi ya bawario te. Bana ya fali. Baza bana ya fali. Baza bana bawario te. Il faut qu'on tient. Il faut qu'on fasse il faut botia banini. Les choses. Na nenge il faut être na place nango. Chaque chose il faut être na place nango. Biloko bokomi kosala biloko moko eza na sensité, biloko eza la kate. Comment expliquer que bino
bino bolingika niki asenga pardon kaka bino niki ale azolinga sala association na bato ayebite kaka bino mutu soki ye azosala association na bato o ye ayebite a quoi cela vous concerne aza mwasi oyo aza ko vivre na technologie asika mboka ya lelo baza ko travailler na bato oyo oyebite na niveau ya réseaux sociaux bato baza ko travailler bato baza ko engager bato na niveau ya Chine na niveau ya Japon botikala jamais komona na aza na compagnie na yo bosala ka barenyo kaka na Zoom. Ça se fait partout na monde ya lelo, ça se fait kaka bino ba demande boza ko comprendre te monde s'est évolué soki niki alingi lelo ko sala nini association kata na ba français italien etali bisoté soki alingi ko sala association kaka na ba congolais italien etali bisoté soki lelo alingi ko kende ko sali sabana etali eza projet na ye ye mutu akolinga ko kende ko sala ye mutu akolinga ko anilepe yango etali mutu atamo kote na communauté. Pourquoi biso makambo na biso kaka tozana système ya ki dictature vie ya niki menga etali bino na likambo nini soki lelo alobi nalingi ko sala boye bino pourquoi boza koleka na réseaux sociaux boba na ko pesa leçon morale nini bino boko pesa oyena no ayokati leçon nini o bino boko ka ko pesa oyena no ayokati era fungola ki association azu ide association boko mi ko loba azu association après lukuta ko kosa mais sika ya bino esali bino nini akosi na kombo ya mobali na ye papa ya bana na ye pourquoi ezako deranger bino ya bino nini na kati depuis quand boko ma famille nani na fali pupa depuis quand boko ma famille na fali soki ye asali likambo cela soki ye asali likambo soki ye asali likambo lelo etali ye na bana na ye na soit dizafali soit ex na ye etali bino atamu kete me bino kaka makelele bozolu kisa mbongo na kombo sima ya kombo ya nikimenga boebi bien ke basi jeza isusite yango boza koya kaka na meme si jeza chaque jour ezala batu ya Maroc bango nyoso ba sije na ya lelo il fallait ba lobela penda fere gola fere azoke na Guinée fere azo sala boy bo mekaki deja batu ya ba Maroc ba mekaki deja ko meka fere bazoko ka suko zo ba nombre de vite yango bazo zongela kaka likambwani ki parce que nde sika baza ko liela bana ba vérité yango wana bozoko ka lisusu te foko lo ba ka vérité bozoko ka lisusu te yango bozako mona place ya malembe, place ya facilité, place ya pété et comme kaka na kombo ya niki parce que boyebi ke bawaru bazako link bako supporter bino bako tala bino ce bolo bi makambo ya fere ba nombre de vie eko kita ba vérité yango wana totika ko bomba totika ko sala ba moi on dirait ngana za mutu oyo ba vérité yango na kotika la jamais ko ya na balukuta ba vérité faut tika la vérité na yaki na ka park moko boy awa na yaka mingi awa atuka na park ko sala mwa batu ko beta tour yango na profita kana sala rapon na sala ka pe ba émission de temps à temps na zawa na za libre na émission ona na zo sala sikoyo soki muta monike na sali na lobili kambo ya lukuta ache langa penda commentaire na ses parce que bizo to komi ko tambola na vérité. Vérité, kotikala toujours vérité. To kotikala koloba toujours vérité. Ba analyse ono tikoloba eza analyse vraie. Naza penza kote ya mutu te nazolo ba vérité o il faut koloba. Il faut kozongisa ka pe batu misusu na nzela parce que ba bêtise et komi trop ba bêtise za ya trop makasi na makambo na nini na ba réseaux sociaux na biso. Tozana batu o il faut tozana posa ya batu oyo il faut ba kobanda ko éduquer communauté na biso. Soki éducation na otiko pesa bino lelo eza éducation ya engagement ya musala ya CV mutuna CV na ye na monde ya lelo ozana posa ya koyeba mutu te physiquement posa la na ye ozana posa ya koyeba kaka CV ya mutu eza bien
azana internet boko sala nini zoom bo travail sur zoom bo bomonani ezala pe ba plateforme ezai bele ba streaming yako sala ba live comme oyebi mutu bosolena mutu et puis mutabandi musala okozala na Congo mais ozosala ozo travailler na mutu azana Japon azana Angleterre azana na nini na France azana Canada azana États-Unis partout. Donc ba divagation ya mike wana il faut to banda ko tika tikango et to za ko mema ba analyse makambo na ba réseaux sociaux to pesaka ba tupe makambo ya sika ba banda ko comprendre que non oh makambo ya boy ba congolais pe bazana kati déjà ne faut pas ko mema makambo ya kala so ki demeure officiel ozo ozana suffisance ya ba elemente ko sala émission te soit ko zela te o sala émission émission ya bilobela parce que bike ba ko intervenir na live na yo ça ezoko pesa pe kitoko te zala capable ya ko mema analyse na yo moko e bandelti na suka so za na posa ya aide ya ba intervenant ba ko zala deja na nini na nosi ya makambo za koloba ero za koloba ayebi batute pendant que réseaux sociaux à lelo ezana posa na posa ko ba mutu physiquement te o misopi deja so ki alingi par exemple ko sala nini association na ena batu oyo ye alingi batu ya host par exemple na monate yo ozana droit o ya ko pesa droit ya ko pesa conseil nini parce que na monde ya lelo batu baza ko sala la ba réseau ba outil technologique ça pour autant connaître batu pe makambo za ko sam tambola bien preuve a sala nani Angelica kende ko sa ko pesa badon. Soko kolobela okoloba ke Angelica bayebani na Nikite na sala ki deja musala l'essentiel est que communication le ka bien confiance za la entre bino et puis c'est tout alors nga Gilmas na Silis na sukeli ya boza la toujours wana pona okosome ba video na ngai na pesi bino ba en tout cas ba bonne soirée soit ba bon matin de depend na ndenge boko yokelanga en tout cas toko solo la lisusu lobby soki ma soki na 8 ans mais en tout cas bo sepela na emission yo pe bo partager ango bye.